Le pasteur et ses problèmes. Nous voyons que l'Église est en train de prêcher ce qui est à l'encontre de la doctrine. Casa Penuel et salami pona bino bandeko bokutami en Europe na mboka mondele yozali na France yozali na Allemagne olingo sunga ndeko no na Angola kobosa na te adresse ya sika yango Casa Penuel tindela ye mosolo carton epesameli bino biloko ebele na talo ya moke tobandi na 100 € tina 450 adresse na biso ezali na Bairo Palanca Casa numero 119 Yabino Yangoyo, agence Yassure, kitoko. Bandeko balandi mbote na bino epai bino bosangani na otango mikili na mikili ba congolais na ebike botondisa ba ville nyonso kitoko ya monde oyo bino bato bozana Vienne Autriche bino bana London bino bana Bruxelles bana Panama bana Autriche bana États-Unis Canada Afrique du Sud partout epai ni bino olanda biso esengo pona weba ki boza ebele boza ba ike bofandi pona rozela émission oyo laissez partir mon peuple et ça et pas wapi biso vesta masolo pona ko kebisa bino masola bokebi na bisikani bino tshaka makolo na bino pona ko kende ko sambela boyebite oya fandi liboso no azanani oyebite oya fandi na mpanzino azanani oya telemi liboso na micro azako ganga moto azako pela oyebite nguya wana oya zobenga onction azolango epai nini bokoyoka lisolo ya ndeko mwasi moko bokoyoka lisolo epai ya Bishop Chatumba ndenge nini batu wana basalaka pona kokenozwa banguya na bango boyoka lisolo epai ya Maître Churamboma lisolo wana bako développant osusu malamu na Galate afandi wana pona kondimbolela bino ndenge nini batu wana batambolaka pona koya kokwisa bino na kati ya église pota misu bakoya rate mais misu bakoya pe na kidiba yebite batindikiye mupepa ngo uti wapi mais bako expliquer bino de A à Z ndenge masolo wana lekaka bisika nini ba pasteur bachaka makolo esika nini bachaka mituna bango po ete baya kokwisa basala ba prédication spectacle po botika ba mbongo la bino ya ba pasi il y a ba caillou, il y a ba femme de chambre, il y a ba gardiennage, il y a bambon on a biso to na poto ah ils a passi mais passer azoront facilement pour na naïveté na biso mais bokebisa mezala kité mais ah watozana homme de 30 ans oya salama kambwana depuis kala ayebi ndenge ni lekaka et avec un témoignage à l'appui bokoyoka ndenge ni lekaki lisolo elekaki ndenge nini Bishop Chatumba ya liboso na pesi bino mbote pona ndenge bondimi lisusu kozala na o esika pona ko pesa biano na bandeko o bazola na biso Maître Churamboma l'homme intègre Roteke. merci beaucoup alors Galate le messager alors mbote belé na bandimi o balanda ka ba bi pesa la biso Galate mbote belé 4-16 ya yo yango na sepeli Bishop Chatumba, homme de 30 ans. Merci. Papa, vous avez bénédiction pour la bandeko, au baso landa sur la chaîne. Ils ont sengo munene pour nous que tant nous sommes na posa na yo za na pour na rondimo la bango. Avec Bible là, pour pas le battre que oh yem ta bloko on yuta na mutema na te et uta na kata makomi lelo toleka papa. Que la Bible parle. J'avais préféré d'abord Tosambela. Amen. Merci beaucoup. Nous te rendons grâce, Père de gloire. Jésus-Christ, le chemin, la vérité et la vie. Toi, tu as dit dans ta parole, ce que tu ordonnes, c'est ce qui arrive. Et tu as dit que tu vas ordonner à la bénédiction de nous suivre. Nous ne serons pas des règles de bénédiction, mais les bénédictions vont nous suivre par ton ordonnance.
Père, tu as dit que lorsque toi tu fermeras, personne n'ouvrira. Tu dis que toi, lorsque tu ouvres, personne ne fermera. Et toi, tu as dit que c'est toi qui as la clé de David. Père, tu dis, tu sais que nous n'avons pas renié ton nom et que nous avons peu de puissance. Et tu nous as promis que tu vas nous ouvrir une porte que personne ne peut fermer. Amen. Nous te disons merci, Père, parce que c'est toi qui as la clé de David. Nous te disons merci. Tu as dit dans ta parole, 1000 tombera à notre gauche et 10 000 à notre droite et nous ne serons jamais atteints. Et notre vie est cachée avec Christ en Dieu. Père, tu as dit qu'on nous fera la guerre, mais nous, on ne nous vaincra jamais. Amen. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. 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 Nous allons lire un verset, puisque nous sommes toujours dans l'orientation des hommes méchants. La Bible dit, ici, il dit, l'Éternel délivre-moi des hommes mauvais. Garde-moi des hommes violents, qui méditent des mauvais desseins dans leur cœur. C'est Psaume chapitre 140. Je commence à partir du verset 2, je descends. Ouais. Qui méditent des mauvais desseins dans leur cœur et chaque jour complotent la guerre. C'est la partie qui m'intéresse. Qui méditent des mauvais desseins dans leur cœur et chaque jour complotent la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sur lèvres un venin de vipère. L'Éternel préserve-moi du méchant. Garde-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Ça, c'est David qui dit, qui parle des hommes méchants. Ces hommes méchants, ils ont le dessein de nous faire du mal. C'est-à-dire que Moutou, avant de n'andako na ye, azako benga église pe bana na Nzambe. Ayebi ke bato yo Nzamba tindi bango. Mais ye tango depuis azo utananda konaye, azali déjà qu'on méditer un dessein de leur faire du mal. Oh, azo musala Nzambe, oh, to mettre musala Nzambe maboko. Mais Bible dit que depuis sa maison, azali qu'on préméditer un dessein de faire du mal. Et puis la Bible dit, il complote la guerre, comploter une guerre. Et ça c'est que mon toit dit que comploter a finga tatarayo. A bien dit comploter une guerre. Lorsqu'on définit une guerre, regardez les guerres à la télévision. Il y a d'abord pour qu'il y ait la guerre, on doit chercher les armes. Et puis de deux, on cherche les troupes, les militaires qui doivent aller en guerre. Les alliés. Et puis on cherche les alliés. Voilà, j'aime ces termes. Puisque même les États-Unis, il y a des guerriers de mon côté. Alors qu'il y a des alliés. Il y a des gens qui sont dans l'église. Balukaka balié. Bani bango basabanani. Akolo ka mwasi na yo. Akomisi adie na ye. Contre yo mobali. Akolo ka mobali. Akomi allié contre yo mwasi. Yango zono mutu akeina mobali nene église. Ba bengani mwasi kasandoki. Mobali atikani bazui mobali ba pensi mwasi mususu na kati église. Mais pourtant que bokende ki couple. C'est comme ça que ces hommes de Dieu, ces hommes méchants, ils complotent, ils cherchent la guerre. La guerre, guerre basala gango mutu mon côté. Balukaka balié. Batamakopa. Yango zomo na pasteur avandi. Moninga mususu pasteur. Azomo l'église a moninga za ko prospérer. Mutu akiko se confie moninga ne pasteur papa. Mais comment yo église nous a ko prospérer boye? Ngai moninga na teka kutu koneka yo. Na saraka bien koneka yo mais ngai ezate. Abi bon. Okomi allié, mais il y a un lakisa. Voilà. Il cherche, puisqu'on dit qu'il complote la guerre. Mes frères et sœurs, les hommes méchants, ils complotent la guerre. Quelle est la définition de la guerre? Guerre, c'est manduki, balukaka troupe et puis balukaka allié. Pour pas qu'il y ait des guerres. Pasteur à se retrouver, dans mon n'est pasteur, c'est un voyage, mon été na mer. Comme na mer. Alibi vandao, bavandi 18h 19h mouli bandi kokota. Ba yoki mutozo na ski loko l'avion. Mumakede pou etelemi. Mwasi ya kitoko abimi. Joka de mwasi yango dikolo mwasi nase poisson mami wata. Mwasi ya vandi. Atoni mutu wana pasteur ya église abatebele.
atuni oyo nani oyo batu muke alebiki oyo za kamara nanga na ibisa ki yo wana ah oyo église oyo matate bino batu boza oza na église na yo bino batu oza na mobali na yo bozo kolia na façon ya niveau ya mobali na yo ndenga zo lukela mbongo mais yo zo ko misu kaka bilula lula ko envier mutaza à gauche ko envier mutaza à droite oyibi ndenga zo zuela te. Les gens qui cherchent la guerre, qui complotent la guerre. Moi, je suis wana mami wata lobi, bon, nakola kisayo nenge to salaka. Awa lokolo ye, okubimananga. D'abord, muninga na yo abemi wakubimananga ye. Muninga wana abimina mami wata wana, moi je suis wana ya mai, asidisi, alobi na camarade ne pe abimi. Na moi je suis wana. Ba camarade pasteur ou bien ba pasteur mi balé o ya église bato batondi na o église bato batondi te azui allié ba koti ba komi ba allié te bi dikambo ba kende ke mutu moko côté poto sala guerre photo zo bato na ba sala bokoto ndeni ni kasi yo église mataka ngai mataka te makambo mingi zo sala mpe na basi ya mabala okono mwasi ya bala sakiye moko mwasi no ushituku akomi na camarade moko boy o ibine ki camarade mwasi wana bandite na mwasi na yo parce que ba komi na masolo boko ensemble ba komi na secret commun. Souka na ngoye ko panza nde yo na kata. Il faut que ça pour lui panza yo. Parce que moi si na yo aza naïve. Si ko ya ko na camarade wana mobali na ye eza lokolo mobali ozana na ndaku te. Si ko ya lula ka dibala na bino, alula ka mobali na yo. Lokolo yo ozana naïve bokomi ba allié bo sali équipe. Abandi kokoso makambo ndako ne bobetaka masolo ngai ndako nanga ezala ka boy yo pe ndako nanga ezala ka ya lukuta kaka parce que azana projet ko panza azana projet ko panza balier c'est comme ça que basi mingi basa ko bomba ndako na bango et puis basi wana basa ko bomba ndako pas seulement na baninga na bango basi baso ke ndako mwasa so ke ndiko se livrer ko livrer ndako ne pas pasteur ya ibite que pasteur wana ce sont des hommes de guerre qui complotent la guerre ya moni pasteur kaka na manette avandi boni bisanga ba pasteur na manette po miso na beno ekomi ngaitala na tipe net betanga lobaka dinete ezamini ba passer ba nekonata manete yo zoke de passer afandi dinete yo wado badi ko panzanda ko na yo kutu mbali na ngai boye kutu mbali na ngai boye yo tango zo sisi ko lobo otekinda ko do mobimba aibi que déjà moi soyo to ko benga na mutu ona sana ndako to ko benga na ye mais yo teki déjà ndako do mobimba c'est comme ça que les femmes font. Alors pasteur Sirène basisi makambo ko sana bango mibale ba yebiso ya yesi ko badike c'est clair ko yebisa moi c'est na yote yo moto zolanda soko muni mutu ezala ndeko no ya mobali ezala pasteur na yo azo yebiso dikambo azo yebisi mwasi alobi ko yebisa mobali na yote yebi déjà que a côté déjà venu mobali ko yebisa mwasi na yote yeba déjà a côté déjà eloko soko munika ke eloko zo ya kaka binu bana kozana ndako babengi mwasi pembeni barubina mwasi ko yebisa mobali te to babengi mobali barubike ko yebisa mwasi te yeba déjà que ba côté eloko oh d'entrée écoute déjà. Et sili, basili ici, badbike bukubanda campagne ni pas, moninga ya batu bedo kumu na full wana, si ma spray campagne wana, okende kote skoyo, full wana ko se transférer l'église na yo, yo okende pe kote ya ba full monaki wana ekolanda yo. Garçon le kola mesena ki 50 personnes, 30 personnes, a moni plus de 400, 500 000 personnes ba atei le kola kufa. Tango asili si le sengo wana, kumu na full andingo wana, a perdre de pédale, le kola mesena bozuite, a beti di solo a bengi mwasi na téléphone a bengi mwasi a beti di solo si mako isa kaka di solo i pa mwasi a bossa de baloba ki ne kuna mwasi ayeba place na uti mama place na uti non kaka basisi kaka di solo accident mortel pasteur wana église amoke akufi pasteur église amunene atikali est-ce que ça mona les hommes qui complotent la guerre, et puis mais yo yebite, mais yo banyo kaka lié ya kota kota. Yango zono batu mingi lelo, bazana ba problème ba kofabi kufa, banda ko mwasa tikadi na bana, camarade nanga ikutu na siki, camarade nanga manamu, camarade nanga pire azana kate. Tala makambo ki pire. Motazana église amuke aseni kulula église amunini aibite ke église amunini na batu bakutaka kuna bautaka wapi ezana kadini ezana kandenge nini batu mingi bazawana batu bakufa bibembe ya cimetière yango zo na tangi verset oyo pour vous dire que ils aiguisent leur langue comme un serpent tala basadi ko entraîner dans le mona bango lokola nyoka ils ont sur leurs lèvres un venin de vipère
Tala, venin de vipère. C'est-à-dire ce qui a lobby na yo, et c'est qu'on a boaké au venin. Yo, c'est qui n'a mobile na yo bien, bon, c'est qui n'a famille na yo bien, couple na yo bien. Kaka, quand tu m'as bien mis balé, bokeka un château rouge. Kozongo zozonga. Basi bacho déjà venin ngo nakata ndako. Nakata nzoto. Ozongeli mobali na yo ndako epeli. Au risque, libata bino ekokufa. Mon camarade wana entraîné yo à l'action. Yo zo vendre kaka mobali moko. Ngapi kana ska na kopena ngai mususu. Mibali ya poto. Tika akutso venin. Yo ina ndako na yo, moi zo saka na mobali na yo, oyebite, okubi pe na ba copain. Yango zo na basi mingi ya poto, bakobi na ba copain. Et ça venin bakotisi bango. Na les hommes de guerre. Bakotisi venin. Ba mususu bakomo kende musika voyage. Nika na kende boy. Kuna na ska na kopena ngai tango na kende voyage wana. Ya solo. Yo be fo kende voyage ko fana ka boyete. Wana pe na kende kende voyage. Akepe ko so copain. Akomi tango kende voyage sa na copain. Tango soka na ndako na sa na copain. Ndako ikoti mobulu, vie ekufi puisque ba condition venin. Alors le messager, alors makambo yo ezo comme ça ngali solo papa Bishop Tatumba. Bon, expliquez-nous. Donc, c'est-à-dire qu'il va passer un passer wana za na Paris yawa. Prochainement, tu peux se comme ngai, mikoro na zaku na pitié te. Tu peux se comme passer au atikadi vivant, ou ya kufi si camarade. Camarade a kufi, ya atikadi, azako prospérer. Akanise ki ke toko ba secret ngo tozana ba audio, ba bengi tozana ngo, vous les écouterez dimanche prochain. Alors papa, expliquez-nous. Donc, ndeto ke na église wana, mutu azo ganga liboso, azo cracher moto, donc mingi ba lekana liboso pa ba sirène simande ba yeko tangi la Bible liboso. Déjà makambo nzambe bakotela ngo classité. Oye moko yeso akotaki classité pour ateya na temple liboso ba pharisien na ba scribe. Balobi menana toyoka mutateya lokola mutote. Musali mabaya. Atanga wapi? Alobi na bango doctrine ngeza ya likolo za ya cité. Ça c'est un. Deuxième chose. Bilula lula. Ye o aza ko lula mutu aza na église etonda batu po ye aza na batu muke. Mais ce qui totali na makomi na Luc 4 na premier verset na 6. Satan n'a pas qui a ibisi so biko no. Fuka melanga na peso nyoso mukili. Komisa mabanga mapa poza na nzala. Mais na verset sabi na yeke no retire toi Satan. Na ko fuka mela yote, na ko komisa mabanga mapa te, na yela o yote abengani ye. Retire-toi Satan. C'est-à-dire, ayaki po akosa Yesu, po te mission Yesu Christ ayaki nango, eko kisamate, po biso lelo to betela yesetete. Na laissé partir mon peuple. Ça c'est un. Deuxième chose, et ça loko la peine nenge auti koloba, moi salibala. Il faut tambola na moi salibala. Moi salibala oyo akomi koluka atambola na femme seule, akopesa conseil te. Conseil akopesa ye eko zalaka bo malibala parce que akokotsa venin. Akoya na complicité, complot, guerre wana ezali. Et ce que ndenge nini guerre kokota na kata ndako na yo akopanza yo na mobali na yo po bokoma ndenge moko na ye ya ba tonton ba Jacques ba nani ba ya kapena kata bandako wana po na mwasi oyo aza marié alingi kokende ko sala l'association akoma allié na femme seule akosuka loko na femme seule parce que akokotsa ye venin ya nyoka lolemo na bango ezali ya nyoka makamba za ko bimisa ezali pona ko détruire toyebi lolenge ya nyoka wana po na baso babali. Alors, pour na oyo baza ko la balibi ba ko saila nzambe mais totali bien que Yesu Christ tanga tei na kati na mukanda na Jean 6 il y a 5000 personnes balia ki mapa asala ki campagne te ayebe si ba yoko likel bo vandi sa bango bo pesa bango biloko kolia ba yeko le balobi ke no toko keno ko somba biloko ngo wapi tozo na mbongo te toko keno wapi na tango ele ki bozana biloko ko pesa bango parole. Bavanda ki balia ki loba basala campagne te nangelo bakari boy partout bana na nzambe bipai bakobele la bino campagne yango ya délivrance yango e machin tout ça bokendete eza campagne ya bandoki ya bangunza ya batamfumba ke po bakanga bino bake po bazwa bino délivrance ezalaka spirituelle mona na kate et comme ka physique tangu mutu alonga na kata masumo. Alors balakisi aluli muninga parce que bato akota ke bena kati na église na ye alobi voilà osala ka ndenge nini oganyaka ndenge nini balobi lia na mulai ya singa na ndenge tabaliaka soso alia na mulai na ndenge kokai na mungongo na ye. Alors na kolula mutu ezo kolula ye bazali bato ya complot bato ya guerre
esengeli ayebi ndenge bitumbe bandaka na ndenge bitumbe sukaka bitumbe kosuka nini yo mutu kokufa ifa simbisa otushe akei na ye olala na mwasi na ndako ekokite ake kolala na mami wata na kati ne bale après kolala na mami wata olali na corps étranger mais omitiki parce que tango kote na ndako ya nganga tango tie makolo na yo elakisi omitiki omikabi tango yo olali na mwasi wana mami wata oazali pa boye likolo mutu na sembisi olali na mutu moko oyo ezali mutu nzambe akelati olali na zabulu est ce que yo kovivre te apesi yo condition koloba te na mwasi na yo mais okomona oyo yo okovivre bakei campagne ndenge bakosaka bana nzambe boya campagne bakokabula batike babeko bandiloko ma flyer partout là château rouge na ba métro boya église na biso ngo fungwa babana na ba campagne tiba séduire bino na ba campagne bakoka bakoya boyebi pa bana kate bato bakufa misu bakoya boyebi pa bana kate bandundu bakoya bakomi boyebi pa bana kate bababa bakoya bakomi boyebi pa bana kate boluki ba adresse zate wana po ba influencer bino ta ba kofungula église boye mais ba uti ko so biloko na bamba kisi da bango na se ya mai epa mami wata mais ole avana à vivre gloire à la gloire à bengi mwasi na bitala na teya na lobongo te bato batondi meke akufi mais mutu oya memaki ye oya simbise touche ayebaki ne bitumbe ko bana na ndenge bitumbe ko suka ezali bo bazolanda biso batala ndenge oyo sor nango ezali elikolo bakelo bana nzambe l'église etonde belé na bato wana bato ya normal badiaka te bato bakufa bato longola ba cimetière na mai bayaka kotonda na kati l'église wana toute l'église etonda ya bamukuna bawapi na poto na kisasa ezali bato bakufa bayaka kotonda na kati l'église wana bino bokasi kinona voisin na yo aza muto oyo nzamba asala nzoka fatome mutavani na pembeni na yo oyo bangisa bandi c'est comme ça ezali ndenge wana yo kasota na gauche na pour l'église mususu na kati ote messager pour l'église mususu c'est rare au monde les mêmes bilongi au monde attend mususu mais c'est ro na mona ki susu te pour te dire que non voilà ba signe zo la kisake non so qui penza dans la fidèle ba ko mon église batu bilongi zo changer comme l'église wana batu ba omela kate ba oyo 2 mois oyo bilongi asika ce que vous avez l'église ozomona baza na système ya 3 mois église etondi après 3e mois église ekiti yeba ezali bato bazota na ba cimetière après au église donc les abattoirs solo bato bazota ba cimetière bazotonisa na kati l'église bato bazoko na église wana boye pe bango te boye sili ba bimba ke ba eka posa la bino démonstration ebe ko l'église ba simbi te boka akaoki levo mona mama alors pour te dire que no ba na nzambe bazokanga na mutambo ya délivrance alors que délivrance wana ba osala bango ezali satanique diabolique ya bangunza ya batamfumu ya mama Bikundi oyo ezoko salema na kati ba bâtiment faut pas magicien peut pas passer belé ba mais na lobi ba bunga na kisasa mais na lobi ba bunga na kisasa bazate ba kimi kisasa ba na poto ta ba na poto ba magicien na ba bangote donc voilà to yebi bangote alors siko ba ko sali ba ko fungula bâtiment mais yo tala ba signe yo subona ba délivrance nzambe passer wana na olazoboni mikolo azocha délivrance d'une église akwisi batyo sur l'église balali siko ba tie caméra monde entier ezokolanda ndinga zokwisi batana kati église na ye passer wana eza 4e divorce 4e divorce tout le bateke pour batako mikolo bo sangisa makamwa mabala na makamwa ministère te eza du mensonge puisque l'homme reflète il donne que ce qu'il a tout à fait yo moko esprit à divorce et ça dit qu'on détruire ta propre vie. Comment au coquillon moko comme ça la délivrance te l'esprit wana où ils sont les sources de tous les malheurs. Toutes les personnes qui ont réussi à 90% sur la terre, ce sont des gens qui ont réussi d'abord le mariage. Tout à fait. Puisque bénédiction à mutu et où t'as un ndako na ye. Moi si na mobali bakutani ba jeune garçon ba jeune fille baza na charge te baza na eloko te babandi kotonga eloko lobi bakomi ba parents bakomi ba koko ba boti bakomi mobali bandako mais soki déjà mutu eloko wana na bobo inezo salima te mais mutu wana
Azali ko prétendre avoir la puissance de faire délivrance. Et puis matin il est principal et c'est délivrance. Pourquoi akoki ko banda ko se délivrer yé mon côté? Et puis vous voyez que délivrance on ça ya nzambete. Ya makambo lukuta délivrance. Toko yoka témoignage ndeko mwasi moko. Voilà. Yoka délivrance. Délivrance spectaculaire. Bazo tia ba caméra. Motoye bike les gens qui prophétiser. Déjà, prophète, ton pasteur, ceux qui apôtres, ceux qui bishop. Aïe, déjà, que, et puis, délivrance, sens. Aïe, déjà. Est-ce que Jésus a eu le temps de big star, famille sous temps? Ah bah non, il va bon. Non. Bishop nakokata aussi te plaît Saint-Esprit et pesengelo komoko. Alors délivrance c'est yonda bazo senga biso, c'est la répentance qui provoque la délivrance. Et la répentance ya mutu et provoquer délivrance et comme un miracle. Alors ce qui va dire délivrance, kenen na Luc 10 verset 13. Dans la délivrance il y a maître yemoko aye intervention céleste na kata bâtiment. Luc 10 verset 13. Okoyoka délivrance moi c'est qui pendant 18 ans. C'est-à-dire azala qui 18 ans na kata bâtiment et pas ba ngonza, ba tamfomo, ba mandona, ba ko pesa délivrance c'était. Ba ko discerner esprit oyo ya konki azala ki nangote. Alors ba pesa ba munga ba mafuta ba nini ba torturer. Mais tango kolo délivrance aye kolo délivrance aye ko la kisake non na bâtiment te bato ko pesa bino sali il faut ngamo ko na ya na intervention céleste pour la pesa yo sali Luc 10 verset 13. Oui oui nakotanga pe notre verset avant d'aller vers Luc 10 verset 13. Je lis dans le livre des Jean. Je vais revenir sur ton verset. Parce que tozo bezalo ko tozo bunda. Amen. Tozo bunda pona ko bikisa bato. Tozo bunda. Je suis dans le livre des parce que makamo bato bazo saka nangwa et saka bitumba. Tozo bunda. Ah OK. Jean chapitre 17 verset 17. Écoute, la Bible dit, ils ne sont pas du monde. À partir du verset 16. Comme moi, je ne suis pas du monde. Mais sanctifie-les par la vérité. Ta parole est la vérité. Amen. On dit qu'ils sont sanctifiés par quoi? Par la vérité de la parole. Ce n'est pas sanctifié. Parce que quand on entre dans le monde sanctifié, quand quelque chose est sanctifié, c'est quelque chose de délivré. C'est quelque chose restauré. C'est quelque chose mis à part. Mais Jésus dit au Père, il ne dit pas aux prophètes, il ne dit pas aux apôtres, il dit que Père, tu dois les sanctifier par la vérité. Amen. Car ta parole à toi est la vérité. C'est la parole vérité qui sanctifie et qui délivre. Amen. Mais ce n'est pas parce que le pasteur est allé en retraite 4 jours, 5 jours, 21 jours. Gana qui retraite 21 jours. Bon, comment le temps que pasteur n'a pas besoin de Maka. Bah, monsieur Mazo, c'est un voyage. Pasteur a fait le voyage des États-Unis. Allez, monsieur Sou, Damoni, a fait le voyage. Ah, il y a des vacances. Monsieur Sou, à quel Israël, à quel tombe à Jésus. Est-ce que na tomba Jésus Jésus a quel tourisme? Aïe à quel tourisme naie tomba Jésus accueilli si babati ba caméra tomba Jésus si koyo mukolazo zonga na tomba Jésus si koyo bino so botonda puisque a uti ko zo nguya eza na tomba ya Jésus oyo les tombes restent vides et tene place touristique ba kende kufuta mbongo po batala kasala kiawa ndi bato bazoke po bazo puissance po bayako délivrer bananzamba. La Bible dit la délivrance dans leur détresse. Ils ont invoqué l'Éternel et l'Éternel a envoyé sa parole et sa parole les guérit. Ce qui guérit, ce qui délivre, ce qui sanctifie, c'est la parole. Pas la parole d'un pasteur quelconque qui il fait tomber les gens, bazu ba caméra, bato bakoi, babandi ko filmer bango et puis yami balé, babandi ko lobisa bango. Moni moni zakati na yo. Yabi moni mo zakati na ngeza moni mo puku. Mulimo puko kotakia wandenge nini ngai papa diki na ye nasaka na katakokomba omoni yebisa ngai nzambe ayiko kutisa confusion na kata famille ya batu mutu papa na leki na ya fandiki na katakokomba sikoyo balibike yende mutu azoloka yo sikoyo tangu yo kotelema bayebisi yo ke mutu azoloka yo nde papa ko leki na ye est-ce que yo kolinga ye? Alors, Maître Chouramboma, Toké Papa. Ouais, merci, mais d'abord, vraiment, un sujet très profond, il y a délivrance. La Bible lobby, vous verrez d'abord la différence entre ce qui sert Dieu et ce qui ne le sert pas. À partir du verset 1, Bible, je sais que Exode, lobby, l'Éternel lui-même combattra pour vous. Vous garderez le silence.
donc lingolo ba makamyo surtout auto koza nango na vie auto zo luka wana c'est Dieu qui peut faire ça le kola to liko tika nzamba zo place centre na vie na bisoté ya au moins to ko se confier na bato bato to okasonde bazo délivrer biso na propre nzela ya Jésus-Christ or basi basimbi makambo ebele conséquence nango ya moni toza na ba problème ebele na kata ba vie na biso ebele na kata ba famille ebele au monde ozala ki bien lobile okoma be parce que toza na mission ya komona makambo te parce que tout autre au na mokili oyo déjà nzamba sa résoudre ngo yo ko ndima délivrance oyebo et d'abord délivrance mot délivrance c'est quoi l'homme d'abord ngala kamera mi na kata ba église obi mo komsuna kende église mokala ba esi posirante au sala na ba boîte de nuit na Paris awa na kina ba serre mo to ina ba petit na biso bala na Paris ba na boîte de nuit parce que na tongo na ngoto kepe église nzam balobika kalobike no mosala lobina za na besoin libala di ba serre na niveau ba bimi ba ngisingai mais lobi to ina mo na boîte ni pa na sala ka ba mususu non mais délivrance sur le libala mais yo za na mutu mususu za kidero na mutu siko oyo otomona nzambe camarade na oto ndeni tu vois un peu donc l'homme faut yemoko d'abord à se délivrer. Première chose, il faut comprendre que non, t'es dans la mabe. Tant qu'on a bien ngona, et ça demandé sur les capacités. Oui. Oh ye tikali, nous avons une transaction là. Parce que tant qu'on va venir à moi, vous tous qui est fatigué, chargé, moi, yenzambe, ndako longola fardo, je vous donnerai le repos. Nako la kiso biloko oh na firo na no monate. Alobi te que pasteur mutakola kisayo. Alobi diacrété. Alobi délivrance, alobi ngai nzambe. Donc batoli ko tcha nzambe na centre ma oto kuta na makambo. Imagine toi oyo na kata église okuti mutana bitulu kwa bato yango to zakolo ba église nyo za na batebele bato na baza ya nzambe te biko oza na raison bato yo subaka na kata église wana baza ya nzambe te imagine toi bon na pesi na ndenga mabete église boza pemé na panthère par exemple et bela cimetière bato na baza wana yo ni bato na ba hôtel na binote imagine pasteur na bino sikoza Paris pasteur o amemaki muninga na ye na maya ke romona sirène parce que tant boza na kata église yo za ebele ndengo wana dimanche vani kanga miso bondela bato boko bondela bango ensemble te boko bondela bango oko kwea te yo kalisi oyaki bien ndocument te pemé no kwei na ye okene na ndako trouve ba ina ndako parce que les gens ne comprennent pas yango moniti elo Congolais zo souffrir akotika la ko souffrir akozana ba problème na vie na ye soki atie nzambe na centre na yete parce que les gens croient que délivrance faut que n'est pas mutu mon comme se confesse songolo non yango na te délivrance c'est la parole de Dieu parce que Bible lobby Jésus-Christ c'est très intéressant les apôtres dit vous êtes en erreur parce que vous ne comprenez ni les écritures ni la puissance de Dieu. Amen. Et puis, ceux qui écoutent nous avons habité, au moment à fin du monde habité. Parce que c'est Dieu lui-même qui a fixé son propre autorité. Bon, on va voir sa profession. Boya, avec les bagomona, nakosa arlobandeni. Parce que mutu asala mokili yo nanga ayebi kutu makamboana te. Oyo penan yende mukolo makamabi te moment wana te. Na yebita wana moment wana te. Boya zo loisio yango. Bon, comprendre moment kaza. Si yango yo. Oui. Pour yebake église oyo les églises à Satan signe ezaka moko mode délivrance so pour yebake église les églises à Satan ezana deux mots okoyoka ke mot délivrance veiller il y a délivrance prière il y a délivrance rencontre il y a délivrance. Sous-titre nango délivrance de la famille, délivrance du travail, délivrance du mariage, délivrance des enfants, de la famille, on a pas kangayo bien. C'est ça le signe principal. Alors bandeko balandi narasi tokoyoka à propos ya délivrance ndenge nini basali ba soi-disant basali na nzambe bakoma ko futisa mbongo. Bolanda témoignage en ndeko mwasi moko boyoka oyo komelaki ye et puis bo komela biso na se bo tia ba commentaire bo soutenir pe ndeko wana po mutemane eza malamu te mais il faut asambela mais akosambela sika nini tant passer la komo futisa pour a délivrer bolanda surtout il a laissé partir ngai ndeko na bino nazobenga bino kaka na Europe pour le moment nazo garder na anonymat en tout cas na remercier bino na émission na bino kitoko bosali oyo to bandaki koyeba to yebaki bandaka la mais tozaka na ba doute mais so na pesa bino témoignage à propos ya pasteur oyo babengaka François Mutombo voici l'homme nga nazobenga François Mutombo voici le Satan na makambo ya bambongo Nazali awa na témoignage moko que
ngai na moi se sentir culpabilisé parce que ngam na memaka mbongo wana eutaki pa ya sœur na ngai apesaka ngana kindo kopesa 500 € na François Mutombo. Voici les Satan. Au bateau bazan aveuglement babengaka voici l'homme. Mbongo wana ezaki mpona délivrance bayokanaki babengana na téléphone basala prière à délivrance ti lelo bandeko nanga depuis 2016 ti lelo na 2018 atika kobenga ser wana te aza na bacoordonné na ye nyonso soki ser wana abengeka mpo basala prière yango naza na volant naza na réunion nazali na aéroport nazokende place tel vraiment nalingi na témoigner na kobenga bino lobby dimanche en direct comme ça tout solo là parce que makambo bazo baba finga bino mais bozo fungola ba o baza ya nzambe bazo comprendre pe bazo comprendre pe bazo batwana bazo bima na kwasa. Voici Satan wana soki François Mutombo voici l'homme T. Voici Satan. 500 ya bato moi ko na yebaka te so sœur na nga wana andimaka kena pesa François Mutombo wana 500 ou pas mais absolument bengi mama naza na volant mama naza na réunion mama naza na ba prière mama naza occupé 500 alia 500 ezaki monta ya absengaki pona délivrance ezaki représenter neti dot oyo ya sœur wana lokola zaki na libala baboyana kana mobali bon mobali pe on dirait asala kazaki na mwa ba vie na ye ya occultisme yesiko bakimo poto boma libala wana même spirituellement mobali wana pesaka dot combien ya lobi 500 $. Et wana sœur wana tindele kai kutu 500 €. Ya lobi bon il faut tinda kaka monta wana poto sala délivrance parce que ko sala ba prière ndenge se ko simba te soki o sali action de grâce tena passer délivrance c'est pas na ngai te mais ti lelo atikala ko sala ngote il y a 2 ans. En tout cas bandeko na nsi binomo bozo landa makambo ya ba délivrance ba komo futila mbongo nanu emuna na te azana mukanda te kaka mdenga zani courageuse mo ba misala ka mikeke ba mbongo na kangia ngona pasi mbongo mutoki na ye a expliquer kinga palobi mama memela ngambongo oyo tosito solola ki vraiment lo ya large na voici Satan Mutombo François Mutombo na expliquer situation nyonso na traverser ki na libala na ngai nande mobali wana akomaki kosala ba mystique na ye tina na yaki kutu kokima mobali onde kokima po ba mystique elekaki alors maintenant atana bandai ko bondela kama makasi me ba biloko ne bandai ko zonga kaka na butu ba menace kaka nde na alandaki epe à partir ya pain du soir oyo ya koluka batu makambo alana mobali wana partir ya alana message awa yum to lobi on te pasteur no so ba lika na bela kitoko ya ekopona nazo contact na François Mutombo pour y pas par la mission de délivrance na exposé kananga ke spirituellement vraiment na kabona sona mobali atuna ye François Mutombo ngwa tuni mobali on bala naka alobi 8 to bala naka apesa ka dot combien o apesa ka 500 $. Alobi bon soit kaka monta wana tinda yango kotoyo soko tindi ekozane action de grâce pour na kobebisa misala ya mutu wana ya mobali wana ya yo. Et puis après, toko sala ba prière na téléphone. Tanga na zo ya Kishasa abinanga mama a expliquer nga détail no so na otope sabino memela nga mbongo. Nazaki kuto obligé jo wana na kene na aseka kalemele me na yebi kutu te na nyokwa mati. Nazaki obligé na kota culte. Pour na faire culte na kutana nae. D'ailleurs l'église on bazara basi bavandaka pembi à part ata boza marié. Moi ça à part mobile à part. Boko vendre sika mon côté. Après on a pona komona écoutant qu'il te sili na mona e problème ba garde ko ne bata makaso na ba paquet bazo dinga ku te ce qu'on a bengi mona bi pardon sala tout muto mona yazaki kazo beta bato bambata na mutu ba pesi enveloppe que Dieu te bénisse ba beti mbata na mutu que Dieu te bénisse ba pesi enveloppe que Dieu te songa bi pardon nzama makambo ko mole bazo sambo lokola mbongo akala mi gatanga te tana bengeli suna bi yebisa yena na posane nazana enveloppe na yemo kuzana mbongo awa il faut mona garde ko na nenga zaina cher alanda e place akima ki abeti kutuli bakwa linga kwe tamba yebse kana lito ya yemba wana na iko expliquer ba détail no so na ebisi bino
nambo uneme tangu na ibise ko na pesa enveloppe azu enveloppe abi merci na ko benga ngabi akomi ba detail no tuna numéro ya téléphone pesa na kati obenga ma sœur na nga alo bien na ko benga ngabi non yo zuka mbongo bo talite boso na teli ba papier na kati oh non j'ai convaincu ngabi non ne benga tanga na mbongo wana atangi 500 euros ngana lo bien lo beso na pesa enveloppe o benga ye to benga kangani na za sur place na kini. Oh non, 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 ça va, je suis pressé. Le quoi, ça doit qu'il m'a commis pressé. Ngabi, non, non, pour te confirmer qu'il n'est pas pressé. Non, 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 Ngabi, s'il vous plaît, monsieur. Tant que Nabika, s'il vous plaît, monsieur. Bagarde, qu'on est babaluka, batalanga, le quoi, na fingier. Donc, bazouaka, et puis, le quoi, nzambe, kuna. Nde le quoi, a commis numéro, na histoire, nous, surtout, tout ce na téléphone, na kobenga. Depuis 2016, il est loyo, 2018, 2 ans. Abenga ma sœur manga wana te sœur nga petit le waza mukanda te donc ngam na mema mbongo wana na koma ko se culpabiliser na ibi ko tuten so se rappeler parce que jo wana to zaki tala mulongo to utaba poto na ba enveloppe na iko mona pena ke ba makambu oyo soki nga na viva ngote na ngo finga yo chatumba na ngo finga yo chura mboma na linga ko finga yo le messager na nga ko finga yo tamsu papa Jean Paul mais il faut vivre loko pour longola sentiment. Merci. Donc, tant que vous avez ma peine d'histoire, vous avez un turbo, un turbo, ou un dundu, François Mouton. Parce qu'il est au-dessus de tout pouvoir. Le sacrifice de la croix. Amen. Il est au-dessus de tout pouvoir. Azali koloba nzambe nyonso na toute la gentolo na dende la diabe na komona Yesu Masia. Le sacrifice de la croix na benga na benga ke lombe ba okokati mais 500 ya bato François Mutombo soko koyokanga na bike bato no ba ko sosola ngai ma fou na il faut na goza na Saint-Esprit pour avoir courage au lobby loko parce que et comme na loba oui distraction na ba mais il faut dévoiler le mal. Il faut plutôt il faut dénoncer un loba penza. François Mutombo pardon place aux airs. Nabi ke na culture nande na kotaka jour on a de 8h à 13h. So ka zori ma bonza mke 3000. So ke zaki belé 5 minimum ezaki 3000 maximum ezaki ataba 5000. Kana culture de 8h à 13. Le bateau na bazo sakana na peuple de Dieu makasi. Na papier mouchoir na kati église ya église. Na mai au pur ya église. Pour nous après culte moi ba pesi no ba kaye ya prophétie a dit oh ya prophétie a faire oh bokene kene era ba tamba ba zana ke zo prophétie ndio so mona prophétie OK so mba ya $10 na $20. Oh mon Dieu. Donc bref nizaki ka pona ko je suis parmi ba preuve vivante oh kende ba lia ka basal na ba na nzambe mbongo azong sende 500 € ya mama ya bato wana pour même ko benga ba sa ba payer ba délivrance ba ngwa kwa na likayebu ya lukuta. Voici Satan, François Mutombo, zongi sambongo ya bato. Mais ngana ko benga en dehors ya témoignage naza na kotaka kilto wana de 8h à 13h. Papa na ebit moni kutubino ko laisser partir mon peuple na kanga ta verset à Exode wana 7 sur 15 na 16 si je me trompe pas. Amen maman. Mais kuna na tikala ta ko yeba verset pour côté thème kuta jour na ebika na kanga thème prospérité dans les mariages. Prospérité. Baibite côté atabana na nzambe ko boya lisumu ezana ko kim ko boya lisumu ko lisumu ezana conséquence ou bien le Saint-Esprit ne cohabite pas avec les péchés. Si vous voulez si vous voulez prospérer dans les mariages, vous les femmes, vous les hommes, amenez vos femmes au restaurant. L'homme blanc chaque week-end amène sa femme au restaurant. Nenga kanisa ka izala awa. Donc babilo kwa lukuta donc distraction na zaki obligé na snap baya ki me na pesa ka mbonga ba tellement c'est wana boni lenga azongi sa 500 ya bato mama na zanga mukanda anyoko mana bakaya passe biso atoko tozana mukanda biso zotata tozana ba mikando mais poto c'est pas facile ko ça ta 5 € par jour. Donc pour nanika na appuyer mission na bino ke boko sakate ba finga na bino mais ngana za ya nzambe na ebike bozo fungo la peuple de Dieu miso. Alléluia. Nzamba kene liboso yo l'émission liboso
et que ne pensa bozo fond la peuple de Dieu misuba o baza nzambe bazo comprendre et puis bazo bima pour révélation aussi faut à moi nzambe pour révélation o comprendre que ezali nini émission ezali nzambe pour ba o baza na ba bâtiment na baza na ba ona ba magicien o ngana ndai ko yebisa bino yango mena ko benga bino solo biso na bengi te zaka mabongisi nzambe mais so boko chata témoignage bato ba yoka. Ah, bandeko na ainsi toujours que dans la dernière partie peut toujours que le mbango pour aussi cette émission na sur les bonjour papa Jean-Paul Erotech TV, bonjour chaîne Nabino ya Kitoko ozo public émission ya Kitoko Nzamba pambola yo kende liboso ya kondima ke émission ile kaka na chaîne na yo Erotech TV. Laissez partir mon peuple. Na bengi papa pour vous dire juste que naza disponible à partir ya siko ti 12h pour fona sala ya wana soki to ko bengana na WhatsApp parce que naza na wifi kaka na ndaku. Merci beaucoup Naransi bandeko balandi boti kolanda témoignage ya kolelisa témoignage ya mawa pona ndenge nini obino benga basaya na nzambe batelemi liboso liloba nzambe ekomi ya otekisa délivrance et comment il y a au texte so be ya solo so ki ya lokuta maître Shura Mboma makambo ba otolo ba na li fort obi isalinga pasi na mutema fort natali siko ba processus de otakisa to ba processus so ndenge ezalaka que mutumo parce que kozanga yango tozolo ba ignorance oyo mon peuple périt par manque de connaissance likamambongo oyo ba délivrance soko tayi na même geasi azola kango problème tango naman aksalaki makabe ayaki na bavoir biloko ebele pour na kuta na prophète Élisée bakutelaki na tango basole sili délivrance sili biloko wana bia zonga ne nango geasa bitete yaya contour ake contourner biloko wana obi ninge sukaka l'épreuve alaka kuna yango ezola est-ce que batozo comprendre te na makamanza meke président makamambongo ne mo ba okanisa wana te vraiment yo moko pena ndeko nanga mwasi kolanda nga na image ona ba sero bazana ba bâtiment lelo. Est-ce que pour la délivrance de 5 macarons Jésus-Christ a délivré ba tumusuku ta kendate ba yeka ba isa biono ndeko nanga za malade sika tel abizonga okute de sa biki sa macarons sa likamo di pas côté nda kwa sachet kuna macarons ni sachet za gina et c'est ça que sachet za gina macarons prophétique parce que c'est Lazare a gina macarons prophétique. Est-ce que makamyo so bato nyo so Jésus a monisa bango ba film na mokili to mona bo est-ce que nana zakata na macarons mo ya 1 euro papa moko musu Jésus qui safai na temple to ko chaba mbongo na kataba ya 10 mais ba mbongo belebele mama moko ay ko cha une pièce comme ça la Bible dit Jésus Christ a 8 pièces na bitala muta pesi na cœur ne mbongo parce que ba maman wana baza na passe na l'église et belé ba ne lo côté azaka na mbongo ne do moyeto délivrance c'est pas eza suspendu il faut payer à 500 de délivrance c'est pas délivrance c'est sauté de que maman côté ba 500 côté ba 600 voilà l'arnaque voilà maintenant ba complot oyo basala kana guerre pour détruire bato osomona makambango ba lié ba ici dans le bio pour ça la délivrance il faut y na papa nil par banda jeunesse ti apocalypse na mona natikala ko mona délivrance en bon côté natikala ko mona ni prophète moko lobi kende ko sala boy jamais atikala ko sala te oyo bango bazo sala une façon ya kolia eza une façon ya ligablo na bango une façon ya ko maintenir bazala ndenge baza meza makamanza mbete et puis préfane ba na nzambe le kola bazo s'entêter ba kolela bakolela ndenge zolo baka erote soki balei na midite bakolela na poko so balei na poko ate bakolela lobi na tongo mais soki balandi émission bien baza déjà ko sepela Bishop Tatumba yo le kai na ba kanfufu na ba soki ba mboka tu wana ba ngolé sika ba diama minene yebana est-ce que yo otikala ko futisa ba délivrance mais exact musala moyibi nyoso sala ko ngana sekipe moyibi parmi ba yibi. C'est une clique de voleurs. Ah bon? J'étais aussi parmi eux comme Moïbi. Oui, puis le bimon, ça autant awa comme ça les cabos dans sa maison. Non, non, côté à peine, ça Moïbi, c'est une planification. Parce que Erwan Obi qui mutwana za Yekuto passer bazo tanga François Mutombo. Voici l'homme. Voici Satan. Soko tali aza pembe apakola choko ya grave. Diprozone afina quand même. Diprozone ya beta kango église ni za na kalembelembe ekanga ka ba veni. Ekangi ba veni. Église on na babis nango église ngo izana isa obuni ndinga soloba ba papier ba restaurant nango bo sili chufuke na restaurant wana kaka ya ba église tout bo somba na de bo c'est-à-dire que passer François là c'est un commerçant
bazana mate ya côté ya bana nzambe ti lokola bana nzambe balandaka foule wana ya bango puisque il n'y a pas quelqu'un parmi les foules de Kinshasa, il est parmi les 3 4 5 foule na Kinshasa foule nazana ndeko nanga moko mwasi auti ko pesa témoignage kaka ya mwasi wa bezi akene église wana auti poto siko avandi ye passer à comprendre que moi mwasi aza mwana mwasi ya poto puisque moi mwasi ne considère que pas kene ki kolala na hôtel ya église afuti lokolo moto pe auti poto alors na tango akiti pe akene église wana asipe abayaki lokolo babandeki na 9h mama opite témoignage ya malamu ti 13h alobi babandi koyemba bayibi 9h 10h 11h 12h ce qu'on passait vers 11h passer à télémi à 25 minutes 25 minutes ya maté a sauter ici abandi ko sekisa bato babandi offrande de 11h jusqu'à 14h bazo sera ka offrande et au bango bazana makambo maté ce sont des commerçants alors yango zo na bavandi si l'église na bangwana de kolo ya délivrance yango zo na mama oya zo na makambo ya témoignage l'église à peine du soir tango na ngana zo na makambo ya peine du soir bato basoka ni sekena za contre ngana za contre mutute je suis contre ces faussaires ces impudiques ces malfaiteurs. L'église oyo pantin, oyo ya pantin, oyo ya peine d'histoire ya pantin. Mutakufi, wazabanga. Mutakufi. Wazabanga kufi l'église. Ya wazabanga non, ya mwana azaki garçon azaki tabo na Congo le Mobutu. Atikale akotaki na famille wana, sikoyo aheritiaki kombo wana. Ya wazabanga. Depuis tango bakima atikalawa. C'est un garçon connu na Paris à Mobimba. Azo s'appelle l'église wana. Passer la télé mais payé 300 €. Quand frère na kabelo 300 bato se liba passer na bango kabaka mbongo te mais bakamo ke te ba pasteur nyonso za ka pasteur te ba pasteur a 300 € après si na wazabanga a 300 € accueilli une semaine après a sali AVC sacrifice a sali AVC il est passé la ke assemblée pour na ye 2 jours wazabanga bibi a komi na ndako comment azongi l'hôpital passer la ke ba bengani passer un jour après wazabanga kufi soki vendredi ou du tikal dimanche qui était na bango ya église à Panté ya Saint Père du soir wana passer la moyi ko pesa communiquer na kati bandeko muto akufi na église wazabanga o passer la moyi ko pesa communiquer na église alobi ke opona ba bébé spirituel ba ko yoka ke muto akufi muto ibana ki na église e ko yoka bima bien te est-ce que biso ba sala nzambe to sala posa ko banga diwa musala nzambe nyoso bike la mort existe. Amen. Et la vie aussi existe. On ne peut parler jamais de la vie sans parler de la mort. Ah ouais. Mais comment église nini batel ma passer la bike to pesa ka communiquer à bibembete puisque ayebi makambuni asali na wazabanga. Ouais. Est-ce que ça nanga yango zo na mama na zo na makambo ya église pe il paraît famille fallait zonga mbonga boy famille ya wazabange mwasi na ye bakende po bazonga 300 € wana papa oh ça va dans la famille mais voilà alors c'est pour vous dire que l'église à peine du soir témoignage yango ça chatumbate et si efunga minzamba sa fungu boîte à Pandore boko kimate boko yoka ba témoignage à bino l'église à peine du soir ba vendiri kaka délivrance ba prière tiribo ba prière ya boye ba tout ça du mensonge de fabrication diabolique tala makambo François soki muko soki François nani wana François Mutombo a chechoko na kalembelembe bato nyuso batondi l'église na baza bato nzambe te ce sont des gens qui viennent des cimetières par-ci par-là ba yi kotondo wana be influencer bato ba yi wana pour passer na sala commerce na ye ce sont des commerçants ce sont des diables ba bilembo tango asuka bazaka na message moko délivrance yo sumone délivrance ba futi simbongo yeyo 500 €, azuka mbongo, baribi que garde corps ne abete ki bakwa linga ki akuya. Et puis en plein kill, parce que yo qui te si la teke. Non, bango yo ki ni kamambongo sensible. Tu passes très sensible ma kamambongo. Et puis bazo discuter na maman en plein qui te monter ça combien? À qui tu suis dans le micro, on monter 500. Maman va insister que fongo na tanga, passer la fongo de enveloppe atangi. Voilà bazo c'est la délivrance. Bazo c'est la délivrance. Il y a compris ma kambo là.
aye kosala koluka mbongo bandeko na ngai baeglise aboyi baeglise abapenzi soir baeglise oyo babinkudi wana boza kovandela nini botala résultat délivrance moko oyo bazali koexige mbongo eza te epuis bino bato bokendeka baeglise mpo na délivrance pasteur moko te akopesa motu délivrance c'est du mensonge ce sont des fabrications locales et eza même na fondement ya bible te. Alors, Bishop Tatumbana, c'est que nous batinde vidéo moko pour la émission na bino oyo balobimo papa bota la bino batu bolanda ba délivrance bazo délivrer ndeko mo mobali baluki ba shit ba tcheli boko tom telemi bambani téléphone leli quand on leli azu téléphone allô. Bon, c'est la moukia, n'a pas de délivrance. Pas à la liste na se. Bon, yebisa ndo mamto na ça ils en ont. C'est son des cinéma. Ya cinéma. Eza ba cinéma bande ko ngai to sana tangwa suka. Bolanda ba mibi o ba papa certe. Nazali ki moyibi lokola bango. Soki bo moni ngai moyibi. Nazana kati aba, naziki na kati bale. Na ibisi bino ke ngando azobela. Nga naza munganza, to naza nzombo, to naza obelo bakamisi nini? Mpoka naza mpoka na kati ya kati bale na bimiko na bike ngando azobela bondi melanga soki bozondi mate boko souffrir boko rela ce sont des bandes de malfaiteurs. Avantage nango osana 30 ans ya makambo 30 ans nango eza na passer mon côté congolais oya même bazotanga bakombo mutasali 30 ans azate ce sont bana babimi lelo babibi muta escroca le roi yona azate na escroca escroc principal soki na yina ibi déjà kitango na côté l'église il faut na bima na autant et kobi makaka na façon tout et kobi manangoda je dis bien na façon tout vite fait papa to comment qu'il y a une émission na surtout si ça voici l'homme, mais l'homme a moins appelé identité. Voici le diable en personne. Voici Satan. Voici Satan. Mutombo. Choko, attends, on dit prison n'a pas poché ou ya pakolaka. Mbongo ya bandimi. Enseignement nae, si délivrance na prophétie. Prophétie mbongo. Balu baza kote ya Yesu. Mais Yesu a teyi Simon Pierre akuta nembala liboso. Na Jean 1:42. Alors vous allez Simon Pierre, fils de Jonas, désormais tu seras appelé Cephas. Asenga imbongote. Wana prophétie au fait. Mais prophétie par l'excellence yango. Alors to kena mwa délivrance. O bazo kangabana na Nzambe. Na bien baza banganga, baza ba magicien. Avant la kene musika na koloba bien. Et ça na trois écoles na za ko continuer toujours koloba. Baza responsable ya malheur ya Congo. Ya liboso za Kasai. Oh ya longi bango yo moko na bango longi na bango ya 30 ans sodé ba yemo za muta Kasai o soki na bela likuna soko na spirituel okokuta baluba na politique okokuta bango na culturel okokuta bango mais na spirituel o bazo battre record ko le kabata base na bandundu eza Kasai yango 10 Kasai 9 baza bandoki 1% baza ya malabu yango na soki okoti na église okuti Kasayen aza koteya mais ye mutazo baza pe Kasayen naza Kasayen soki okuti Kasayen aza koteya alors déjà il faut retourner en Nzambe déjà nenge Nzambe lobi est-ce qu'on met minga place à bi il faut tourner en Nzambe déjà dans Jérémie 33:3 évoque moi je te répondrai je te montrerai les choses cachées celles que vous ne connaissez pas ce qui Kasaya telemi na cher aza koteya il faut se poser question ndoki mutateli ou pas na lobi bien sur 19 Kasaya bazaka bandoki na kokoma wana permettez-moi le phone loba permettez-moi le phone loba na Kasaya mais Kasaya na kati na Yesu na kati na ndemo wa ibisanga binga sona côté église na kuti muluba te azote yanga na obima na kokoma wana alors na dit bien soko kuti mutabazaye okuti mutabandundo okuti Kasayen banda ko tuna Nzambe avocha makolo na yo po ekolo misato wana bazana bondoki ya salité ya kosakana te sali ba mema yango na kati ya bâtiment mais ba Kasayen ba battre record ozolanda très bien parce que yaza Kasayen mais na kati wana chibao na chibinjezali mais azote yango te oye kangi batu azote yango te alors ba Kasayen lokola baninga na ye ba mukuna na ba oyo bakimi kisasa ba yawa o baza ko délivrer ça la délivrance na ba téléphone bazo simba batu déjà boye ba soki ba simba bino ba tikela bino ba mikumba ya satana
Soko eko luka mwana bazwa matrice bazwa e ba chance nyonso tout. Soki ba simba ki mutu bazwa nyonso tout, c'est-à-dire ba o ba simba bango, o ba simba nzoto. Soko eki na lokolo passe ba déplacer ka passe. Ozaki na lokolo passe ba déplacer ba tina na moko. Et loko zo lo ba très d'accord soko siote. Eza na province te, o eza na banzambe ko de kakasai te. To sika ba muku na je, to sika ba kaji maje, o monika ba uta ka ba kasai ba je, ba uta ka binkara kasai. Alors, pour te dire que non, tellement le kola kindokele ki mingi na kasai, yango basala nzambe mingi pe bazana kata kasai. Alors kindokele ki mingi na bazai na bandundu basala nzambe pe bana kati ya bandu na bazai. Mais sikona ba kasai, ba kotisina escroquerie na kati lisusu. C'est-à-dire bazo kosa ba na nzambe, bandoki bato batemi na kati ya temple bazo kosa bato. Tango yozo do ba kelonga na mutumba, mutombo, voici l'homme Satan. Mais il faut que côté bato na no chiba ona tedida chibinju kangi ba kasai za na kati l'église wana. Pour la kati l'église wana 600% bakasai bato bazali 90. Bekolo musu bato bazali ya kotanga. Mais bekolo bakasai bazana kati wana. Bazana ba problème ya bazana balia chibinji na chibau. Mais atote yango te. Oh ya délivrance. Mais so total délivrance au 5 la tombongo. Mais so toke na Luc 10, Luc permettez? Luc 13, Luc 10 verset 13. Oyoka maman ya kunki parce que c'est la référence. Parce que totangi Bartimée appelle ça mbongo te. Hier c'est là qui campagne te na besoin qui téléphone. Luc 10 combien? Luc 10 verset 13. Luc 10 verset 13 le biboyer. Des gens lui amenèrent des petits enfants pour qu'il les touche. Mais les disciples leur firent des reproches. Verset 13. Verset 14, Jésus en la voyant. Non, Luc 13 verset 10 plutôt. Ah, Luc 13 verset 10. 13 verset 10. Yangoyo. Il faut premièrement que la bonne nouvelle soit prêchée. Non. 13 verset 10. Luc 13 verset 10. Yangoyo. Yamo sa konki. Non, yamo sa konki c'est Water. Luc 13, description de Jérusalem. L'offrande de la veuve, les scribes censurés. Ok, parce que Bananzabako se trompe. Au Luc combien? Au Luc 11. Luc 10, verset 13. Luc 10, voilà. Verset 13. Les petits enfants, ils ont les petits enfants, les hommes riches. Ouais, développer, ils ont la Ligue, ils ont tous les évangiles. Alors, tant à côté na temple, à côté moi si on a la conquis pendant 18 ans. Pendant 18 ans, il y a eu la délivrance. Mais la délivrance, on a bateau ya kutaki. Ba pese lobi côté. Mais ba koka ko discerner esprit o e kanga ki mo soanate. Mais maître tant ya lobi que l'esprit d'infirmité libère cet corps. Moi ça n'a pas ça qui mbongo te. Mbala mo bukongo na et se dresser abiki sami. Tout simplement eko la kisake non, bi pa yo ki na bâtiment, bango te batoko pesa yo lobi côté po bazali banganga. Bazo servir comme on ngai, baza ba magicien mais ba ko pesa yo lobi côté ngamo ko na pesa ko lobi ko na ye a une intervention céleste abiki simo si wana. Alors pour te dire ba délivrance là-bas baza ko sala par-ci par-là, et ça na kati ya magie, baza ko zwande ba mikumba bazo tikela ba na nzambe na nzoto. Ozolanda. Alors du coup pour te dire délivrance ya mbongo te. Vraie délivrance ya li ko fungola mutema na yo. Merci. Na rishirango na piscine ya Besaïda ezaki na mutu moko azaki wana mutakobwaka na mai azalaki te. 38 ans d'expérience. Yo kasi 38 ans na mona ba ngunza te. Amona ba chef coutumier te. Amona ba pasteur te. Offrande ni ya pesa te. Mais mutakobwaka azalaki te. Mais zaki mukolo moko ta mutu na big akutana ki na Jésus Christ. A essayé prends ton lit, lève-toi et marche. Tant que oh, mais mon Dieu, bien la quelque part, tu vas biter, n'a besoin de ma camboanate. N'a pas ça ni offrande, n'a pas ça ni macaro prophétique. Mais n'a la éviga que Nazaraki n'a pas la moutora et zigana téléma. C'est ça la délivrance de Dieu. C'est ça la main puissante et invisible de Dieu pour agir dans la vie de quelqu'un. Et je sais que l'autre côté, mon frère, tu as parcouru la Bible, banda ko salama comme la Genèse, tin Apocalypse, à senga ni offrande, ni holocauste, parce que lui-même c'est l'holocauste, nous-mêmes c'est l'offrande. Alors, Bandeko Balandi, nakansi to komi na suka ya mission na biso lelo, nakansi boza ebele bokomela biso, ebele botine la biso ba message na bino audio, de manière à ce que vous partagez expérience au bino zo na kata ba mangomba, expérience cauchemardesque au bo zo na ba pasteur à Lokuta, nakansi Bolandi, bino peso boza na
moyen à rotindela biso ba voice na bino ba vocaux na bino botindela biso de manière à ce que bande comme mususu ba zanabo kebi na bisika ni bango bazo tshaba nkolo. Donc musala o ezo sa mana o esika ezali pona ko kebi sabino po ete boko talisusu na kati ya piège ya ba magicien te boko ta na piège ya ba mandona te boko ta na piège ya ba tanfumuté puisque ya ba chef coutumier na te ba twana ba uti mukili ba client baza souté ba yebi ke ba tout ba kima mukili ba koma na église mais siko pona ko benda bino mbongo ba mikomisa ba pasteur baza na bango ba pasteur te bana bango ba pasteur te. Alors pour nous reçu que ça l'autre au Pesabino programme il y a dimanche prochain. Donc dimanche prochain tu parler pour na ndeko mwasi moko abengi biso alobi bon ye azana ko banga pour na mungongo mais bon likambo ezate to yebi ndenge lekaki pasteur moko ayambaki pasteur atie mwana ne aliboso zemi to ko landela bino ndenge nini bandaki pe ndenge nini e komati na niveau wana ti police aye bon voilà to ko ndimbo la bino vraiment na mulai et puis to lobela bino susu likambo o ezoleka na kati ya Paris ndenge ka bandeko ba uti loba awa ndenge nini pasteur azoteka milangi basubela et puis bacha huile d'olive azoteka 60 € awa na kati ya Paris et puis bato bazomela pour bazala délivrer. Donc bo s'imaginer na nous niveau nini ya speedité biso ba congolais tozanango ba oyebi très bien qu'il y a de l'urine na kati ya bouteille ba tieka mafuta mais pose à la délivrer pour au long envoûtement il faut somba au kabati sumbongo no sombi bo excusez nga yo sombi masuba et puis au mêlé on pose à la délivrer. Et donc tozana masolo et belé auto beta dimanche prochain avec Bapel Ndenge Totiko Salango Awa. Ndeko Nagansi, vous trouvez verset. Vous trouvez Luc chapitre 13, verset 10. Voilà. Jésus enseignait dans une des synagogues un jour de sabbat. Or, il y avait là une femme rendue infirme par un esprit depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait absolument pas se redresser. Jésus la vit, lui adressa la parole et lui dit, femme, tu es délivrée de toute ton infirmité. Voilà, donc on arrête là. Nancy et Belé, c'est l'Obama qui. Voilà. Il y a verset wana. Bandeko balandi nakansi bolandaka biso awa nakati ya imprimerie Print Kelly azali ndeko na biso congolais o ya salaki que émission o ele kaka na cadre bien et si kapso to fandi awa mais tozana mawa ya ko annoncer bino que ndeko wana atika biso depuis dimanche. Donc Print Kelly azali susu na bisote to partager mawa oyo na tang o na famille na libota mobimba ya papa Kelly. Vraiment toza de cœur avec vous na moment auto ebiki bozana kata kolela bozana kata komitungisa bande kona kansi émission elekaka na o esika ba pesa biso de manière à ce que to communiquer na bino mais bota moi moya condoléances na se ya émission oyo pona bandeko bayeba que toza biso nyonso ensemble. Voilà. Donc, Bandeko, je vous dis merci beaucoup pour votre disponibilité. De la même manière qu'on a l'habitude de le faire toutes les semaines. Et aujourd'hui, au lieu de le faire dimanche comme d'hab, on l'a fait mardi. Simplement puisqu'on a les soucis de partager. C'est que tu as vécu pendant 30 ans avec les autres, ceux qui nous regardent à travers le monde. En vous remerciant, passez une bonne soirée. Alors, vous qui nous regardez aussi, pensez très bien que nous sommes toujours ensemble. Nous avons notre numéro de téléphone pour nous joindre. Nous avons aujourd'hui l'IBAM et le BIC en dessous, justement, si vous avez envie de faire un don à cette équipe qui vous apporte le meilleur d'eux pour les soutenir dans cette démarche. Vous avez toutes les références bancaires de manière à penser par moment à Bishop Tchatumba, au messager, Maître Chouramboma et à toute l'équipe technique de cette émission. Laissez partir mon peuple. Bonne soirée et à très bientôt chez vous. Merci beaucoup. Bye bye. Votre serviteur Jean Fouy. Merci. Novidades na cidade. Casa Penuel, próximo do povo. Agência exportadora aeriana e marítima da Europa, França, Alemanha para Angola. Para esta oportunidade, meus senhores, podemos enviar ou receber as nossas bagagens da França,
Alemanha para Angola. Para facilitar a exportação, metemos em vossa disposição caixas a partir de 100 euros a 450 euros. Não percas esta oportunidade. Casa Penuel, situada na rua número 1, Casa 119, bairro Palanca. Du nouveau du côté de chez nous, Casa Penuel, agence de fret aérien, fret maritime, entraide familiale et logistique de l'Europe vers l'Angola. Située à Rua numéro 1, Casa numéro 119B, Palanca Luanda, vous pouvez recevoir les colis venant de l'Europe à travers la France et l'Allemagne sur les numéros indiqués ci-dessous. Des cartons allant de 100 euros, 200 euros jusqu'à 450 euros. Casa Penuel, juste pour vous satisfaire.